Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba policier ya bazuele ba kosimba salaire tolifuti ya basanza mibale mbuma ya mobembo ya mokonzi ya police ya bazuele général Dodo Chenyama na engumba mokonzi Kinshasa. Ezali mercredi 27 février oyonde mokonzi ya yambo ya police ya bazuele général Dodo Chenyama Itambo azonga ki buta chef-lieu ya province wana ye ko uta Kinshasa kolandisa malibengi ya bakonzi ya likolo to hiérarchie pe koluka ba solution na likambo ya ba policier oyo balekisi basanza mibale kozanga kosimba lifuta na bango na bokomi na ye général Dodo Chenyama ayambamaki na esengo na ba element na ye oyo apesaki sango elamu ya lifuta ya basanza mibale. L'histoire est terminée. Dès demain matin, à partir de 7h du matin, moi, Mini Kozeri, 7h30, à Bandi Pay, il y a deux mois. Na esengo ya kozongi la mabele na ye ya buta, commissaire principal ya police Bazuele, atambolaki makolo, kobanda kadeko, kino nanda kuna ye, ba policier, elongo na balonga ina bango, batambolaki na mokonzi na bango, nanzela ya balo yembo, kotali sa esengo, oye lataki bango. Tolobi, tibo koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.